makamuna uto lobawa que Nzambe akobanda ko loba kana elinzeza pour bien parler ndenge mama Agnès auto loba akobanda ko loba kana elinzeza akobanda ko loba na mukili eloko na ngena yebisa bino sikoyo. Si tu crois à ton pasteur, même tes parents, pour bien parler, tu vas loba ba pasteur tes parents, qui que ce soit, mais yebaka la parole qui sort de elinzeza sort de Dieu de l'éternité. On ne peut pas comparer ça à n'importe qui. Non, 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 non. Yangona nzamba lobi, mubali nini na mabele akokani na Emmanuel. Yangona nzamba uto lobawa, awa na nani awa, na révélation oyo, na révélation oyo, o na tangila kibino, yango yo. Dans ma révélation, pendant ma compréhension, Jésus wana bazali komona ye soki ndenge nini. Mais ye wana azali nzambe pe ye moto asali mokili mobimba. Donc, en vérité, nga solo nazoloba na moni ke mutoyo akoyoka nga bien te na jiraka devant ye. Na lobi je jure au nom de mon père. Pour na nini ko longola yo na doute. Mais normalement na koko jure te. Parce que nazomo na conscience nous a bloqué quelque part. Conscience est bloqué. Et on a na jiraka na lobi nazoba na komba nzambe. Na koko c'est la papa na alikamute, je dis la vérité, rien que la vérité. Ce qui mutabando lobano ndengwana. Oubliez le passé, nazo ebisayo. Vie ezakaka moko, mutu moko te Satan azalaka na ba photocopie ya batute. Est-ce que mutu azana photocopie? Ce qui ngana kufi photocopie la ko remplacer nga. Mutu azana photocopie te. Il faut protéger cette vie. Vie otozana ngo, et sengeli to protéger yango. De protéger yango. Donc catégorie D ezola sabiso ke bato bazolo rio kamalamute. Bazoyo ka bien te. C'est la catégorie D. Bato bazoyo ka te. Enseignement tozolo ba ezokota bango. So m'en fous. Mais nzamba lingi bango po ba monani na projection ya royaume. C'est ça. Na kanisi to pemi wana lelo tango pe pusani mingi. Amen, papa. Amen. Nalingi napesa kaka vision muke na moni tango ozo prier awa tango koti ozo prier. Vraiment limbisanga papa, merci. Amen, amen, amen. Merci vraiment papa na lilobo pesinga shalom bana nzambe. Tango ozo prier tango koti ngana fukami na kangi misupe nazo yoka prière nao. Nazo mona siko ba projeter nga bébé moko vraiment kitoko bébé wana balatie koti siko azosa neti azola mukane ba bébé basala bazolala baola mukaba oseka na pongi siko tango sisi prière na fungoli misu na koti na zala na mona on écran bébé ngo longi ndenge moko na yo ndenge moko vraiment meye balataki ye ekoti yango nde na ngina témoigner salinga sengo mingi. Alléluia, poto komisa po. Amen. Donc, au monique, bisengo sur la terre, oh, ils ont bouquet. Donc, comme on a bisengo matériel, oh, et koleka, oh, éviter na salande. Est-ce que ça, les canandos, dans la réalité, songolo na téléphone. Oh, est-ce que ma gamme toujours vivre en ça solo? Qui peut croire que ma cambo est au monde en lelo au monde? Qui peut vivre? Tout ça, live, oh, ils allaient live, nazana libanda na bino, nazape na kati na bino, nenge mama. Financière à monnaie. Naza libanda na bino me naza pe na kati na bino.
Amen. Amen. Emmanuel azali. Amen. Amen, papa. Alléluia. Embo na Yesu. Bonna Yesu saninga loba lisu pona Allô, yoka. papa. Allô, wa. Allô. Amen. Ngai Antoinette, papa. Zuru nabengaki yo. Ezaki mardi, nazwaki yo te. Ngai nazwi décision depuis jeudi. Jeudi nazwi décision nga lobi. Nakobenga telefone te. Soki pe babengi nga na telefone nakoyamba te. Nakoti na prière. Na keli. Vendredi. Pardon, jeudi. Na keli. Babengi te. Vendredi na keli babengi te. Samedi pe na keli. Nga lobi. Soki papa abengi ngai te. Obia soki na sololi na papa te. Ngai nakobenga telefone te. Sikoyo lobi na 0 tango na bengi yo oyambi nga to sololi donc nasali 3 jours na keli babengi ngai te nga pe na bengi te donc nyonso nasengaki epai ya papa akokisili ngai yango donc napesi lokumu na papa Eli Nzambe na ngai mokonzi na ngai zwa lokumu papa na nyonso nasengaki nazwaki yango. Merci papa. Alléluia. Amen. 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 Embo na Yesu. Amen. Amen. Merci beaucoup. Nani wana ngaga loba. Amen, papa. Oui. Mama Nelly. Nangina loba témoignage moko namonaki tango zoko expliquer révélation à pasteur Jacques Christian. Na lobaki na lobe yango sima soki tosisi na benga yo. Mais tango ozoloba sikoyo Emmanuel azali double projecteur. Motema nange bando beta bou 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 bou. Nalobi foda lobango. Donc tango zako expliquer révélation ya pasteur Jacques Christian à ce qui concerne les statuts. Ngai na moni lumière à projecteur ezo projeté na sima na yo. Place nzete ambila ezali na statut oya mama Liliane ezali. Projecteur yango ezaki ezo bi projecteur ya pembe. E banda na se e mati likola nzete ambila elongo wana eke na côté ya bibliothèque oya noir. Na mo lumière à projecteur e projeté suana. Na otala bienga na bi. Papa tie projecteur kuno dendeni. Après elongwe. Siko na baki nota aussi sa prière na yebisa papa eloko na moni. Meta musiko ya ozoloba Emmanuel aza double projecteur. Muteme bando betanga bou no kapa muteme ta bou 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 bou. Na bi oyo fona loba Emmanuel lingina na pesa témoignage oyo. Voilà yango na pesi témoignage yango. Merci papa. Amen. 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 Embo na Yesu. Alléluia. Alléluia. Au monique double projecteur, cela veut dire namo suni pe namo limo pe azali lumière. Ozomona. Donc maman Nelly a moni que ça c'est la lumière du monde. La vie qui est la lumière du monde. Ezo moni sama nano to moni mingi te ezo ya ete. Ezananzela. Car la révélation est avec nous. Les dons de la révélation. Ozomona oyo sacré a monaki papa telesphore azolo banaye
que les 9 dons. Naïbisi bino, makambo komona na le nouveau monde. Oyo ezala te na mokili ya Adamu na Eva. Makambo nyonso ekozala ya sika. Tobandi yango. Amen, Sa Majesté. Oh, merci Papa Mardoché. Papa Mardoché aza papa moko trop humble. Il a un cœur petit à mwana moke. Au moins pour na âge. Bino botalaka bato pour na âge. Ngana talaka bato na âge te. C'est ça que vous oubliez beaucoup. Vous voyez l'apparence de l'homme, d'une personne, comme Mukolo, tout ça. Moi, je ne vois pas cette apparence-là. Moi, je vois le cœur dedans. Mais au kokiko yeba apparence ya muto na caractère na ye, nezali na ye mona azomona na mukolo me makambo na ye ya mwana muke. Azomona na mwana muke me aza makambo ba mikolo. Omona za mwana muke makambo makasi ko finga bato. Parce que Dieu connaît sonder nos cœurs. Papa Mardoché wana alobaka mingi te, il ne parle pas. Il est trop doux. Oyebila ye kaka na calme na ye na aisance ya simplicité na ye okoki ko juger ndenge azali. Nga natalaka bino na mitema na bino, natalaka bino te po oza molai, oza monene, oza ndenge nini. Non. Soki nalingi yo mpe nalingi yo kaka, ata opekisi nga na kokontinue kolinga yo na kotika te, ata oboyi nga na kolinga yo kaka mpo nga nazotala eloko wana papa na nga tie na kati na yo eza mofudele. Tu vois, nazotala o papa na nga tie na kati na yo ozala mama bwini, nazomona age na ye te. Amen. Nazotala o eza na kati na yo. Amen. Nazotala âge na yo te. Vous regardez mon âge beaucoup. Moi, cet âge-là est temporaire. Mon âge spirituel, c'est 16 ans. Et pas jeune. Et depuis que je suis âge te, nous sommes âge te. Amen, papa. Alléluia. Est-ce que tu comprends de l'eau éternel? Est-ce que nous comprenons les prophètes de l'éternité d'abord? Est-ce que nous comprenons les prophètes de l'éternité? Éternité, nous l'obani. Est-ce que nous fabriquons qui yango? Pour nous avoir le prophète de l'éternité. Qu'est-ce que cela veut dire éternité, nous l'obani? Quand nous sommes basés au balanga, tout tindio, au bigi sabato, ba koma lokola ba nyamanazo, alobi yo ozali. Nous nous t'en expliquer. Et ça, nous comment on a ébissé à yaka bon, c'est la randa. Alors bien le bien yo ozali. Yozali kaka nzambe mutazalaka nani oyo nzambe akoloba na muto musuni yoza mokokisami yozali arc-en-ciel. Est-ce que yoko yeba lisusu nzambe sozo eloko nyonso tozola la pongi trop. Nous dormons beaucoup. Classe catégorie 2. Mama buni na félicité le kumu ezonga na nzambe. Ma fille Bouini, le Koum Ezonga Nzambe, c'est une personne très violente dans ce séminaire. Il y a l'équipe qui sont Aja Moussini, il y a l'équipe qui sont. C'est une personne violente dans ce séminaire. Asa violente que le même n'a pas âge. Non, dans ce séminaire solo. Betala âge na Moussini na ye. Si vous yoko le bani na za mukolo, non. Za mukolo te. Ce qui est là, à Zongi Nzambe, tant à Nzamba ko rejener ya boti sele sulu, mona yesu mukolo wana. Quand Kimbo Nzambe. Papa bakana bo mona za mukolo, il n'est pas petit. Non, c'est un petit. Un enfant, hein. Bon mona été que personne ne na yebi bien, solo la na ye. Asa muta banga makamu mingi, po mona muga banga ka. Asa lokola ba misote mitema ya mabanga. Il ne faut pas voir le cœur de pierre. Il ne faut pas accepter ça. Si vous avez un thème libanga, commencez à pleurer aujourd'hui. Ce que vous avez sur les camosos pour changer, n'a pas ça qu'on les laka. Pour se tromper, qu'on bête la yo, ça sera trop tard. Ça sera trop tard. Non, nous sommes en pour nous montrer les hommes, mon collègue Saint-Saint, qui toko, ngana zo sena meli angai, vena ngao Cécilie, na qu'est-ce qu'on a bajidora, bajika ka normal, boto belaka.
tingana tiana banomela mpo naza na eloko mosusu nazosala wa te naza nani susu aza na témoignage aninga aloba. Amen, Allô, papa. papa. Maman et sœur. Mama ser ezala nanu mama ser yo mpe mananu tikela nano baninga oyo balobaka te papa. tikela nano baninga oyo bazoloba te. Merci, papa. Merci, Loba papa. propos ouais aux habitants tranquilles. Non, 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 témoignage. Amen, papa. Amen, papa. Maman Marthe. Maman Marthe Mwamba. Oui, papa. Maman Marthe Mwamba. Fais ça biso témoignage. Merci, papa Naliloba. Merci, Bana Nzambe. Témoignage oyo nazwaki yango il y a de cela 3 mois. Nabanda kobela mingi. Gorge na ngai banda kotungisa nga mingi. Ça faisait vraiment longtemps ezotungisa nga mingi ti médecin lobi nako tindo na ba spécialiste batala yango. Siko avant nakende na date wana bapesaki nga avant nakende nga nakotaki déjà mabondeli nga moko. Nasali 3 jours à prière nazobondela. Na bondeli siko na 3e jour na ngai na kati ya ndoto namoni nazokende siko koluka nazokende neti babondela mpo na ngai naoluka église place nakende nabondela nazokende kaka siko église yango nayebi yango te nakei siko na kati na ngai nazalaki na mutu na ngai nazalaki na bameshe siko nazokende ngabi boni église oyo bana basi batiaka bameshe te ndeni ngai nazokende kuna naza ata na kitambalo te ndeni siko na kati na ngai nayoki voir ndenge papa ili abanda koyebisa biso abi motema na yo pesa nanu motema na yo nayoki na kati na ngai nalobi papa ali alobaki topesa nanu motema siko nake kuna nakutaki na ndako yango oyo ezalaki église bato batondi na kati bamosusu bavandi libanda siko namonaki ata moto azokopreche te na fandi libanda nazoyoka siko moto abanda kopreche na kati abimi libanda abengi ngai Marthe siko na kati na ngai nalobi ndeni nayebi kombo na ngai alobi nayebaki yo banda avant que tu sois né je connaissais ton nom yaka awa nabondela mpo na yo nake siko abondeli mpo na ngai nayekola mokezaki na ndoto nakumisi Nzambe a partir ya wana pasi nyonso esili nakomi komela na mai ya pio na banda koka lisusu komela mai ya pio te nakomi kolia ata na bafrizi nakomi kolia sikomo nabi nakoanile kaka rendez-vous wana mpo Nzambe asi abikisi ngai après nabi mokolo yango ekoki nake kaka sikoyo docteur yango atali basali nga biospi batali babi tomoni eloko moko te en tout cas nakumisaki Nzambe ti lelo naza na nga bien yango naye kotémoigner. Alléluia. Kembo na Nzambe. Amen. Kembo na Yesu. Amen, amen, amen. Amen. Alobi amen amen alobi eloko tushenga ezali moko azoluka sika ya kende kosambela akokutana na esika moko neti église bato baza ebele me balati baminge non yolataki minge te papa nga na église wana bana basi babanda kotia bameshe te babanda kolata d'une manière très décente bakangi bitambala donc nga nazalaki na bameshe na mutu yo ozalaki na bameshe na mutu sikoyo otali ke siko nakomi kokenda yabi ndeli na kokota na esika oyo ngai naza na bameshe na mutu siko na kati na ngai nalobi ke papa eli ayebisaki biso topesa nanu motema abinakili kaka amen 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 eza trop profond papa eli alobaki ke topesa nanu motema oyo baaccessoire après bangelingeli oyo après mama muya nayebisanga yango te mama muya fongola micro amen papa amen mama muya ayebi yango mama muya asasala témoignage ya likambo oyo pesa nanu motema na yo nayebisa bino eloko moko Dieu ne voit pas nos entourages tout ça nzambe atalaka mitema
bamosusu mpe alati kitoko kitambala bien fait me apesani motema te. Bato wana nde bamonani na kategori D. Bamonani na kategori D. Pesa nanu motema na yo. Lokola pesaki motema nde paster wana abengi na kombo Mark aye tina libanda. Donc ye adominaki bato nyonso baza na kati église wana. Paster abibi libanda aye kobenga ya sololi na ye pe maladie esili po apesa motema na ye na royaume. Na lobaki yango mpe lelo na tamba. Il faut tolinga nzambe liposo. Nani akoko rappele biso nani namoni pasteur Kikesa za wana. Pasteur Kikesa, si je me rappelle bien, yo ndo pesa biso verset wana. Verset nzambe alobi tolinga ye liboso na makambo na biso nyonso. Oui, papa. Yom to pesa verset wana. Oui, mais la Siko verset moza na ngo wana ta. Botokotanga ngo te. Eza kaka verset bana nzambe ba mentionner wana ba calendrier na bango. Esele. Oh, papa, l'attends d'ici là. Ça va. Le problème est ça. Merci. Au moni, eza révélation moko munene dont lelo toyoki ba témoignage munene trop. Au moni ke a témoigner na yango te ya bomba na yango. Donc eza mabete ko bomba on nzamba sali pona yo eza mabete eza na bino pe na kati na bino na ba ko témoigner yango lelo te mpona yebi ke nzambe na silisite pona yo. Pesa motema na yo na royaume. Cherchez le royaume. Pesa motema na yo na Yesu. Kamata na yo motema na ngai. Gere ngai Seigneur. Gere ngai. Gere ngai. Totala mokili te. Nazo yebisa bino. Soki totali mokili tokoya. Mwasi alota bikaki. Me akomaki te. Wa taraki mokili. Wa yokaki makelele. Soki tozo compare liloba ya songolo. Ata soko soki yango na ndoto. Mais faut vérifier yango, faut évaluer yango oyeba te. Bozo comprendre kaka te, bozo comprendre te. Ngai jamais nakoki kobebisa vie ya motu oyo nzambe atie na kati na ye. Na bebisa yango eza neti ngai moko nde natie yango na bebisa so eloko nga moko natie. Ezalaka te nakobebisa eloko nga moko natie. Ezalaka te. Mais ngai nalingi to vivre la lumière de Jésus-Christ. Ndenge les deux projecteurs nani mwana na biso moni Mama Nelly na oyo mwana nanga financière pona mesana nga obenge financière do Mama Magdalena ete porate. Donc oyo moni mwana botami pe azaka ka image na ngai. Elo mona ena loba pona kende so muso azana témoignage to kolemba te lelo eza mukolo tozana mwa ya alliance. Toza na sans alliance. Elo mo na rappelaka bino l'air nyonso. Tan ezaka moko, me tango evariaka. Lelo yeleli biso moto, lelo yeli biso saison ya malili, ndenge pe makambo na biso pe ezo marché. Mais déjà se boyebi bolie mingi. Bomeli miliki, botondi pe. Siko faut explorer yango. Faut to aider pe baninga mususu. Faut to salisa baninga mususu oyo baza na ignorance. To sambela pona bango. To yebi to yoki mingi, to meli miliki, to lie, to tondi, to zo continue kolia.
to aider bato pe ya bana nzambe ezala bien. To sambelaka mingi mpona bandako na biso nyonso ya bana royaume muyini satana abinisa biso te po komba eza kaka toza na kati ya komba komba ezali yesu azobunda mais aza victorieux, l'homme le plus fort du monde asa longa na ye na mosuni tozomona tozobunda kaka akanisi na topemi wana lelo moko soki aza na témoignage. Allô, papa? Oui, maman. Alléluia. Merci, papa. Amen, amen. Amen. En tout cas, merci, papa, pour la groupe Sanga Liloba. Nalinga na témoigner pour la miracle yo salaki. Limbisanga, papa. Loba na yo, maman. Nalinga na témoigner pour na beau-frère na ngai moko oyo azalaki na koma. Ezalaki mukolo moko papa alobaki na biso awe tozalaki kolanda partage ya parole epai na ye alobaki ete na kati na bino awa mutu moko azala ndeko na ye moko azala kati na hôpital na état critique moko awa me nzambe azolinga kosala ye grâce ezala eti basi balobe eke soki balongoli baappareil wana akokata na ye me mutu wana aloba mpona ke tosambwela nzambe akoka kokangola me papa azoloba nayebaki ke un jour avant jeudi bato ebele papa Moïse Kikiesa apesaki sujet ya ke tosambela bato bazobela ata tozosambela okoyoka ke bato bazosite bakombo ya bato bazali malade. J'avais des difficultés à koloba ke eza ngai mais je m'étais dit intérieurement nga nalobi wani ezaka ngai me nakobenga papa après. Et ça s'est fait que maman Jolie a tellement qu'elle a dit papa boye eza difficile pour na batu bayi koka koloba soit koloba ke eza ye nde ozoloba awa yo sambela kaka bona ke mutu wana abika papa pa asengaki ke tofukama pe asambelaki mukolo yango wana pe biso nyonso tokendaki. Ma après wana nga na ya kozwa telefone na bengi papa nabi papa limbisa soki na koka koloba ozoe na 4 ya royaume te eza parce que lobi kombo bato ebeleze bazalaki kobela o bazalaki kosambela. Alors c'est très difficile pour ngai na lobake ezalaki ngai mais vraiment description ndengo opesi ezali ngai nazali na Nice na ngai asalaki accident na mobali na ye na mwana babaluki mutuka nyonso ya kobeba kaka kote mwana ezalaki nde nzambe atikaki mwana eloko moko etushaki ete Nice na ngai akufaki sur le champ mobali na ye akotaki na kati ya koma. Alors ye nde aza na minute oyo tozoloba awa tokundini site bayebisi biso ke bapareil nde eza kosimba bomoi na ye soki balongoli yango ya kokende me ngai nasambela ye nalobaki ke si tu le veux papa na volonté na yo ke akoka kobika akobika parce que souci na ngai nazaolela mpona beau-frère na ngai ezalaki ke mutu ye bakolisa ye pa mutu papa na mama na ye bakufere aza ye mwana moke mpona nini lisusu ye abali Nice na ngai Nice akufa ye pa akende mwana oyo atikala ata malédiction yango ya modele nini te avec papa eli okokata yango il faut kaka abika nde papa alobi problème eza te ekoleka papa asambelaki me na ba 17h nango ndeko na ngai ekobenga ngai alobi eske oyebi ke beau-frère na biso alamuki na koma nabi ya solo mais oyebi ke oyo eza miracle munene. Je l'ai expliqué ce qui s'est passé au royaume na ndenge na solola ye na papa na ye kobenga papa na tindeli papa pe bafoto na lakise mutuka ndenge ezalaki nyonso pe koyebisa ye ke omoni prière oyo osalaki wana na 17h ya mukolo wana beau-frère na ngai alamukaki
na nsima bakenda ozwela ngai foto na ye paske aza otuna mwasi na mwana azolobisa ye mazalaki omiyeba te. Nazwaki foto wana natindeli papa nga abi papa osobikisaki ye na kati ya koma me mwana ye eza neti eza bien te. Yo soko obikisaka mutu totalement salake esprit na ye zonga. Na miniti nazoloba na bino awa asali pas 2 mois na réhabilitation azongi normal azongeli musala makambo nyonso na ye ya kala azongisi yango na mutu. Yango na sepeli lokola papa alobi lelo keza mukolo ya témoignage to témoigner pona na témoigner ke Nzambe papa na biso Eli esika toza na kati na royaume awa eza nde esika Nzambe ya solo azali. Papa Eli aza mutu te azali esprit. Soki bino bozomona ye na lolenge ya musuni, moi je ne vois pas l'apparence mais nga nazotala nde liloba oyo azopesa biso oyo ye moko alobi ke kati ya liloba oyo il y a la vie. La vie qui est la lumière des hommes. Bongo ndenga na zwaka kaza plein de vie nanga oyayaki. En tout cas, soki likambo nanga na lobi na papa Eli, je vais arracher ce que je vais avec foi et c'est ce qui s'est fait. Donc, pona oyetali Nzambe, soko lingi komona munene na ye, il faut tia foi na yo en Dieu. Otobake yenda aza sauveur ndele ekomami que vous devrez le reconnaître qu'il est le seul sauveur. Le seul Dieu, en dehors de lui, il n'y a pas un autre. Soki okei na lolenge wana na foi na yo epa Nzambe, oko arracher likambo na yo oke oluke pa Nzambe. En tout cas, merci papa o muke na lingé na témoigner yango wana. Kembo na Yesu. Amen, amen. Alléluia. Kembo na Elinzeza. Alléluia, alléluia, alléluia. Amen, papa. Soki olandi témoignage nyonso Nzambe azosala likambo moko na kati aza koenseigner biso. Soko olandi témoignage Mama Esther Roloba olandi témoignage okomona ke Nzambe aza koenseigner biso na eloko moko na kati ya témoignage. Bon nalingi bino bo découvrir eloko nini mama frontière po nazo bengi siko mama frontière wana na kansaki yango hier. Mama frontière azawa kosemba frontière na biso na Congo. Nzambe soka lobi likambo na ya longola yango te. Amen. Likambo mama frontière aweto lobawa. Eloko nini tu attiré na kati na ye oyo to wutu ko attiré na mama Marthe na no liboso. Mama Nièce alobi likambo ya ato bengi na kombo ya Jésus te, obengi na kombo ya Elinzeza ezaka ndenge moko. C'est la même chose. Papa Bakana ba pasteur ya royaume ya papa nanga ba expliquer bien le nom de Elinzeza. Papa Jacques Christian a expliqué bien. Le kambo tozala mo ya sceptre. Sikona zongi, oyo mama Martha lobi, oyo mama Nièce lobi, dana likambo na mutu na moko na likambo na ye. Oyo pasteur Jacques Christian yoko pesa biso révélation. Il y a 3 catégories. Oyebi papa wana koko wana azokoma pasteur bientôt nazolo bango bien nazozela kaka approbation ya Nzambe apesi biso signification mususu mais toza koloba lelo na cadre ya 3 catégories. Catégorie logo, catégorie mwasi mobali azana bilamba te na kati ya royaume, mwasi azana ba soutien sous-vêtement kaka na kati. Catégorie 2. Catégorie 3, c'est néant, donc noir. Oyo, pourquoi yo kopesa cette explication néant noir et ngolo banini? Donc catégorie wana ndeza na royaume. Si Nzambe azosenga tokende na catégorie ina yo ya liboso. Siko soko tozwi ba révélation, ba témoignage tozwi. Okomona mutu na mutu azokende na catégorie in. C'est non ma révélation. Mais Nzambe alobaki nini? Oyo kombo na ye kokoma na tableau noir na tableau blanc te. Akotaka na lola te. Osomona, mais na ibisa bino Nzambe sa sali makambo minene na royaume. Il a déjà fait.
nzambe pona kolakisa nga lelo le sang de Jésus-Christ na vero oyo o nazomelo makila Yesu liboso na nga. Ah, tout ça, il a beaucoup souffert. Grâce à lui, aujourd'hui nous vivons parce qu'il est la vie. Dans la parole, la vie est là. Tout ça, to banga nzambe, s'il te plaît. To banga, eloko leki ko banga nzambe ezalité. Ba mama muya bazana royaume ba ebi ba conséquences leki na royaume. Mama muya ba ebi. Makambo leki na royaume, batu ba kufi pe na mutu makasi ya blague te ha. O pe ba zui bomo ya seko. Nasa ko intimider mudo mutu te, mais je dois bino batu boye na ba 2018 boye bi makambo leki te ha. Mario Mazolo ba afandi wana nani mama na Ingracia ayebi yango bo tika na zonga pona kene mingi te pona temps eloko nini tu attirer na mama frontière tu attirer likamunini 3 personnes na kacha mutuka mwana sauvé bien mwana sauvé lokola mwana lokola koko ya mama mama ya mona na nane Frontière. Te frontière te Sacré, papa. Hein? Sacré. Oui. Mwana azaki koloba te mwana lobi dadi. Yohan. Sikoyo eloko nini tu attiré tokena nanu kone pa na yo. Tomba na sacré. Na sacré eloko nini tu attiré. O nzambe alobi libiso na mwana ya lobaka te akomi na 2 ans mwana ye koloba adangi na kombo ya dadi. Eloko nini tu attiré wana ba pasteur bozoka prophète Jérémie bozoyoka pasteur Bakana papa Jean-Christian Zana Musala même koko loba eloko nini tu attiré na mwana ya sacré koko na biso sacré. Nzambe alobi libiso eloko nini esika. Allô? Oui. Et papa Mardoussi. Ah, papa. Et donc, rien n'est possible dans Nzambe. Amen. Rien n'est possible dans Nzambe. Ça, c'est dans le royaume. Le lot zolo babo na royaume tozana 2 familles. Mwana moko 5 ans azala ko lobate aloba déjà. Na royaume oyo. Oyo tozui ya 2 ans lelo. Donc rien n'est possible na Nzambe na kati ya ndako na ye na royaume. Siko toke na oyo ya mama Agnès. Eloko nini Nzambe alobili biso na mama Agnès apesi presque 3 témoignages na ye. Nzambe attiré biso nini na kati ya langa. Wana nga na répondaki déjà que muto to cha idutite wana ça c'est clair donc ko tuna ngote. Il y a le dit que le nom de l'Inzeza et Jésus-Christ n'a pas de différence. Azaka mutu moko. Puis Yesu alobi kombo ya Elinzeza eko tambola mokili mobimba. Mwana mokena mission ngazo tambola na velo azoloba ke mbona Elinzeza mokili mobimba balinga te kombo Elinzeza eko tambola kana les 4 coins du monde. Yango nga na lobaki ba prêtre nini lelo ba kokokanga mupepo Elinzeza azo tinda na mabele oyo na force ya ndenge wana ezo buka na ba building ezo lala ba nani bakoki ko stopper yango bazate bakozala kapete ta Nzambe koki toke sikoyo na mama sacré to lobi toke sikoyo na front na mama Marthe to lobi likambo motema ayoki nga na zoloba na ye papa Elinzeta lobaki pesa liboso motema na yo kokipe ba meshi te bangelingeli te pesa nanu motema na yo eza enseignement moko tozon Nzamba so pesa biso ba témoignage oyo eza na enseignement premier chrétien théologien eza ba enseignement bino nde bozo vivre ngo neli awuto lobawa tanga na zolo ba 2 projecteurs nazali 2 projecteurs la chair et l'esprit mais neli a vivre ngo vis-à-vis comme ça ozomona toke sikoyo 2 projecteurs on ezolobaki Elinzeza c'est vrai aza double aza Jésus aza Emmanuel yemoko aza mutu aza esprit
azape la lumière yemoko sikoto ke na oyo mama frontière autoloba sikoyo mama frontière autoloba sikoyo leçon nini to attirer na mama frontière na ko ko expliquer biso nani Amen. Amen. Mama Ingracia Ioma. Voilà, ngai leçon nazi na témoignage ya Maman Marie Yesu. Et ça la même chose témoignage leçon nazaki na témoignage ya Maman Mbombo. La foi. Maman Mbombo voilà. Voilà. Amen. Foi na koloba liloba ko déclarer. Mais vraiment, pour moi, c'est vraiment même. En tout cas. Même lecture. Amen. En tout cas, Bokolia, bravo. Bravo. Vous êtes le serviteur de très haut. Passer, on a mesurer na binoté. Vous êtes plus élevé. Bravo. C'est la question de la foi. Maman Mbombo à la musi mobali na ye. Amen, papa, amen, amen, Emmanuel, amen. Kembo na Emmanuel. Mama Mbombo zawana uzoka, Mama Mbombo ye wana lobia. Amen, amen, Emmanuel, tozawana, papa. Kembo na Yesu. Kembo na Yesu. De la foi. Foi. Ko regretter te, soki nano bakundi yo te. Ata soko za viva, okufi, otoko la musayo, papa nanga kola musayo. Ko regretter te, Mama Mbombo foi na ezalaki trop bétonné. Non, na royaume, non. Bosu enseignement. Maman Mbomba lobakate. Maman Mbomba lobakate. Kaka neti mama nyeso na toiki vwana ye lelo. Non. Non, nzamba formé. Premier Christian théologien à Seigneur Moussala naye. Nde ya mwana lelo to fande na Saint-Saint. Donc ezali situation ya foi ya kondima. Na nzambe soko za na kondima te ata connaissance yango yebi yango neti koko mais soko za na kondima te okoka te de faut za na foi faut ko za na kondima oyebi nzamba lobi le silence est quoi le silence est anine silence est anine symbole ya victoire symbole ya victoire. Fona biso ezalaka na silence. Kondima na biso ezalaka na makelele lokola chakute. Kondima na biso ezana silence olobaka te bazofinga yo bazoloba nyonso. Yo zana yo kaka kimia. Yo na nzambe na yo kaka. Fona yo. Ndenge ozosolola na nzambe. Nde ezokolakisa nzambe. Fona yo. Mu 3 personnes moko akufi, 2 personnes sauvées. Pe mususona mubali mutu ebebaki abikaki mutu ebebi mama lalili ngalobi papa ça ne va pas mutu na ebebi to sambela ya tosa to prier ye wana apesi rapport que azongi normal et puis na sabino lo moko mena ebike comme la ngate pona sanga mote na papa na ebike batindela na AVC batindelinga AVC na butu bandeka ngo bayaki na ndako awa bapanenga pe makamba AVC andeko moko to parlake amona na ate oyebi na lali na butu na sentir loboko na ngai komi bloqué oya droite oyo mais loboko epai makambo ezali nabi epai donc epai fandaka epai liso nzambe ezali do bino bolingo boya kotumbango bino moko bokomi tumba au nom de Jésus. Na lobaka ndenge wana j'ai oublié même na sibi loboko so sala bien ngabi lukuta na bino ezama impanganja ne balobaka na Kikongo bino moko pamba na temoto ekei ozomona ekenango pourquoi foi na ngai atoza Yesu Satan banoko menacer de temps en temps bokolo ndenge ni nazamo na nzambe ba menacer est-ce que nzambe ba bundisaka ye oh mais qui a combattu plus fort que Jésus? David David même na mona na ngaka bomaye. Mona ne même alinga boma David a détrôné na royauté. Ah,
Nous sommes persécutés. Jésus a dit, il faut croire la persécution. C'est parce que les prophètes qui ont précédé avant, ils étaient aussi persécutés. Nani oyazo persécution makati sokeza Jésus depuis sa naissance. Nani. Osomona. Donc, ba maladie presque ba boke la batunga pese yele langa mese le kan nango. Pona méchanceté ya batu. Pona méchanceté ya batu. Jonga na somo ba pa ona balobi nga makamba avese yango pe ko tanga azomona eza dans normal te. Mais na legisa ki yango leki misapi nga yango botala. Kemona Emmanuel. De la croix. Donc, mais le retour, il y a moto nzambe et que briser batu nyonso bazon nga ba détruire Israël. Wana to bosa na ngote. To bosa na ngote kanda nzambe na nesilité. Ezana ko frapper le monde, ba mindele. Et que ya tina Congo, et que ya tina Congo. Ya on a dit nous passons le mauvais temps. Tozo passer le mauvais temps. Nzambe ça sali liste déjà. Maintenant nazo lela na nzambe ko sala ngo boité limbisa pardonner. Et puis je commence à bato on azana bango bazo sonanga te nazo pesa bango bambote il refuse. Mais na tikali kanga na position na ngai. Donc na kozala ndenge nazali na kotambola ndenge nzamba tininga na tambola nzamba lobi na pesa bango mbote. Celui ça bango ils ne veulent pas. Mais nga nazo continuer na ndenge nzamba tindeli ngai. Parce que eloko babendi kanda ezali nzela ya satana. Ezali satana nde alataka mutu po mutakoma na kanda. Nzamba ko lata mutakoma na kanda te. C'est toujours le diable qui envoûte le gens de Dieu. Ce que moi sont ma décision, tu deviens l'objectif des diables. Mais satana no ko mona yeboite. Ngai na bundaka na bango chaque jour na bundaka na ba. Même tamba pe na uto websetanga benga. Ba provoquer nga na tongwa wa makelele directement ba nazu attaque. Nazu attaque. Nazolo bango clair na bomba te nazana na secret nga na bomba te na lukaka batu te nazana dokite nazani nité nazali mwana ya Nzambe. Emmanuel le Dieu vivant. Naza mwana ya Nzambe. Alléluia. Azate mutupa kolongola Amen. azalite. Amen. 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 Mama Marie Kwamba oya bozinga azate moya ngai. Amen. Na pesa bino sango mususu na famille na nga propre. Mama Marie Mvoma auto bimilanga mikolo yo ameminga tina village. Abe pa bakunda ki ça ne va pas. Bazo tambusa cercueil likolo ndengono le ekundama. Mais or que to tindi bambongo pona ba ke ndoko bomisa tombo wana to ba chata ba mabanga. Mais esalamite. Siko mère na ngai ko lobela ngai poko yeba ke na azali moko na mama na nga bota ngai. Aza esprit azali vivant aza live akufa teta bakunda ye. Aye ko zonga awa nanda ko nga to ke tina village na lamugi na bengi neve na benga lenga Alain qu'est-ce qui se passe na mboka na lamoni bambongo nga na pesa ki bosali do ba mabanga te o ndoko nga bi na so tindelo mbongo lelo lobi kende village keno akepe na mboka ko kuta busala na basala ngote musala to tinde ki ba cha ba mabanga tout ça bon boli misanga na ko yebisa bino makamba boite mais nazolo bango pona ko yeba ke esprit en Nzambe zaka moko tambolanga na biso ta muta kufa esprit en Nzambe ko yeka na so e ko pesa biso nouvelle na ye ozomona nde siko likaba bazo bunda po bazo na mboko ba bongisa yango. Donc est-ce que maman peut ba kufa te sali vivre azomona makambu saison leka na mona ya kotala kanga yao o Nzambe alobi apesa vie éternelle. Cette femme esclavage oya enfanté maîtresse na ye yokanisa kufa te tozana ye. Il faut faire attention. Amen. Faire attention. Ozomona. Amen. Amen, papa. Amen, amen. Yango wana. Amen. On a une source à cette explication ya maman
frontière cette explication na naza so na vision maman sœur lobana yo mais maman sœur ko mi sate oyo même Maman Ngalula. hein Allô. c'est là to que na maman Ngalula pour maman sœur comme ça sur la frontière Yangaleka mukuse papa eza mukuse kaka eza maman Ngalula lobana no pour maman sœur ezaka mukuse ndoto ka mukuse papa lobana yo lobana Eleki des semaines. Banaram, alléluia, alléluia. Shalom, shalom, banaroyom. Shalom. Shalom. Amen. Shalom. Amen. Shalom. Merci, papa, pour le popé singai. Merci. Eleki des semaines, d'autres moko na lota. Na lota la ki nazo sala na hotel. Nazo sala na hotel, ba pesinga ba liste ba chambre. Siko, na bi ba liste ba chambre ezebele. Na fongoli chambre moko. Siko na surtout ki naza na mwana. Nazo sala na hotel na komi na mwana ndenge nini. Na fongoli chambre moko ya hotel. Na moni mwana na koti na hotel pe afwandi na se mwana 2 ans. Afwandi komi ko sala na ba jouer. Na bi chambre na mutongo uti abimi na chambre atiki salite belé boy pona nini. Ongala koka ba salite belé te mutongo abimi atiki salite. Na bi na hotel to sala ka so muto atiki salite belé to benga ka ba garçon moko ba koya ba ko sali sayo ba bimi se ba salite wana. Siko nga nazo kama na basalite wana tiki na bi na koka kosala basalite ote eza ebele. Siko na chambre moko na moni mama moko azolo baswahili. Siko mwana wana nazaki na ye afandi azo sakana na bajouer alobaka anglais. Siko na yoki mwana na zoloba na azoloba na mama wana na sema muswahili. Abi mina shikia vile kuna sema mina shutuka sema anayo swahili. Nazo kama mwana wana azoloba swahili. Ase mina shikia vile unasema na répondre mama wana Kongo. Abi mina shikia vile uko nasema. Nasema mimi mwenyewe mina shanga na kamwe bi mama mwana wazoro wa Swahili. Na kama siko na etape wana na mona etape wana eleka kibongo na situkile wana. Eloko wana bandana zo kama mwana na lobi Swahili. Etape on esiliza ka ndoto wana muke na mona ki eleki 2 semaines. Merci. Na butu ya lelo ko tana lelo pe na loti pe ndoto moko ezaka mukuse lisusu. Na loti nazaka na mwana ya bebe ya inane. Mwana na loti na ndako nazalaki na moni mama nanga sakufi alali. Na moni leki nanga ya kadeti. Na mama moko asa kufa na ekala zaka ndeko na biso moko akufa na ye. Sinde na zotu na nini na biso mwana ya biso ya kadet na bipo na nini olongwe na chambre wana abipo na moni mama Maria wana aye po na tikile chambre wana alala ya alali na makolo na biso na moni mama na biso asalali siko mwana na banda zotungisanga mingi na tena lipeka nazobaluka nazobondela ye nazobondele mwana nazobondele na bi ti ba 30 minutes na moni mwana fandi la kikale me bi libumunde banda kezo déranger ye na moni mwana ti sali la ki za libumu na moni asumbi na dab na moni asumbi na bi za libumu nde bande ko déranger na moni asumbi lera asumbi na fandi na tiena ezaki mwa mbetu moto sito tiena se na moni na tiena pona changer couche wana zaki asumbi na moni na sutuki na pongi mbala moko na sutuki lelo dimanche leto na sutuki lelo ya amen donc yango na eleki bongo amen amen donc Emmanuel azana maboko na yo wana eza clair simple Emmanuel déjà bando vivre pas na yo mama akomo loba Swahili akomi na âge ya 2 ans inane po bando ko varier ne wana pona nini nazoloba na Swahili papa elinzeza aza ko envisager mingi na côté ba Swahili pona ebisabe na solo abandi ko envisager mingi na côté ba Swahili abandi ko tala côté ba Swahili donc oyebi nzamba aza lokola poisson na maya ayekwa a déplacer aussi bien boloko na bisaka bobo yo simba ke elinzeza me a glisser na maboko na yo zo esute siko zo ko to sala ba deba za sute ozo ki ye pena boyo moko bwaki ye ndenge nzamba zalaka akoya côté na yo atali yo nzamba zo beta misu na ye côté ba Swahili yango no mone mina sema Swahili mina ongeza kidogo Swahili amen ozo mona
kidogo kidogo, mi najua wewe nasema mi najua. Nangalia ozoyoka. Bon, merci mingi mama pour na révélation botelipso ya Emmanuel, hein? Merci mingi. Hein? Amen, Bon, amen. toke sikoyo na fille Esther. Merci papa pour la kopesa gali loba. Papa, lobi tango tosisi kodini. Na badi nalo ya lobi wana tango tosisi kusolola wana. Papa, nalalaki nde na loboko na yo awa na kati ya ndako. Nalalaki nde na loboko na yo. Sikoyo, nde kaka oyebisanga kala natangaka mingi somino na te. Nde oyebisika lisusu lobi na kotangela yo te. Yo tanga kaka ndenge oza alonge wana. Ngabi papa oyebisaka biso todini. Todini. Nazoloba penza na mongongo boy. Oyebisaka biso to fukama. Abi fukama. Papa na fukami na bondeli esili. Nazonga boy. Nazoki na loboko na yo. Oh. Ngabi papa ena kolala kaka awa. Na lali. Ekoma na soki na 5 heures du matin, soki 6 heures, natala kata l'heure te. Oyebisinga la moko prier. Papa, ok, na moni cancer na yo ebimi. Ngabi oh papa bye. Et puis oyebisinga bye. Esili na lamuki. Ezaki soki 6 heures combien allez. Na prier, na sisi ko prier. Papa. Oyebi ndenge oyebisaki ngai tango yaki kosala ngo opération. Oyebisaki ngai ke processus ekozala malembe o explique ngai. Papa nasi na bika kakala. Mais nazalaka kaka na problème na koki ko soulever ata 5 kilo te ata poids te. Noki kotambola na makolo ndenge na komaka kotambola depuis obikisi ngai. Mais na koki ko soulever poids te. Papa na lamuki nasimba boy. C'est-à-dire ndenge nazali awa. C'est-à-dire ngai na yebisi bandeko na ngai bozolanda ngai. Ke papa yo osalaka miracle te. Yo okreaka nde. Parce que ngai depuis okreanga mosusu tango yaki koopere ngai. Une année après nde ko apparaître nga siko lisusu koyebisa ngai na benga yo na États-Unis. Nde tokoti contact après une année. Tango kaka okreaki ngai. Papa moyen na expliquer o ezate. Awa na mboko yo na ba bense Allemagne ezo sala kipelekesa otolobaka na nini. Puisque ndenge ba comparaka nzoto na ngai na ndenge dossier na ngai ezalaki. Non, na ndenge nazalaki. Papa na bandaki ko na nzoto soki otalinga kaka apparemment boy. Nakomaki pembe. Jour wana nde na lelaki tango nazoyebisa mwana na leli, je sentais que je suis tenté de partir maintenant. Alors tango na invokaki yo na ebisio kaka nazaya kotel maboy nazolela. Alors non Seigneur, rentre en scène, pas à cet âge, non. Rentre en scène et je refuse de rentrer en scène. Tu m'as donné ce petit garçon et les petits choux ici. Non, je ne vais pas. Papa nde oyaki. Yo osalaka miracle te. Vous êtes les créateurs, papa. C'est ce que vous êtes. Yo okreaka nde. Okreanga mosusu. Lelo lisusu olongoli nyonso na butu na lai butu mobimba na loboko na yo. Na loboko na onde na lali butu mobimba na loboko na yo. Pe nde yo la musi ngai. Na prier ndenge oyebisaki ngai esili ndenge pe na priaka esili na kendaka zando dimanche te na kendaka zando dimanche te na lobi na kokende pe dimanche na tin na papa na ke na zando na marché na sombi masangu po la ngaka masangu mingi masangu fresh utaki Tanzanie na sombi soki combien de kilos papa na memi, c'est-à-dire moyen d'expliquer aux athées, moyen d'expliquer aux alités. Vous êtes les créateurs. Bande konanga ebolo baka miracle te. Lui c'est le créateur. Ndenge oyebisaki nga lobi papa ke
yo ngai nazali koyebisa bato ke ozali nzambe nazonga nano na bato na école maternelle. Oui papa, nayebisa ke lobi oui. Mais papa oyo nga nazali koloba ezali yo moko nde otiaki na kati na ngai. Pe yo moko nde ozali oyo ozali. Vous n'êtes pas papa Elinzenza Moutou. Vous êtes les germes de Dieu, le créateur du ciel et de la terre. Vous êtes l'alpha et l'oméga. Yo okreaka de. Okreaka. Ngai fina yo estera ekanga. C'est-à-dire, ndenge nayebisaki yo likambo wana tango oyaki kovisite ngai tango ya mwana ndenge nayebisaki yo wana ndenge ozongisi ngai meme soki natui kaka telefone boye nazosolola na famille grand frère na nga balobi mais celle-là qu'est-ce qui ne va pas mais toi tu deviens nabi papa, il a dit, mais il t'a fait quoi? Il t'a fait quoi? Moi, j'ai dit, il m'a créé. Elle a dit, oui, on croit à ça. Même bana nanga yo na boti. Parce que c'est maman. Na mungongo papa. Et tu fume yo sunazaki nango. C'est-à-dire, au créer ngai mususu ya sika. Alors, on a comprendre pourquoi na médecin bazo bon de la papa na uti ko pasola lettre mususu wa nini nini après biso ko solo la wana samedi lettre mususu bazo benga nga ko to sala ka contrôle to ebi ozali bien nini bazo benga ngai parce que tant bazo mona ngai na ba voisin pour ça na ba voisin mususu ba médecin ndenge ba yebi ngai c'est des dizaines oyo bazali ko soigner ngai. Ba moninga apparemment pe ndenge ba moninga na komi kotambola na makolo ndenge ba moninga na zo transpirate ndenge ba moninga na komi komema saki ya me ndenge ba moninga na zali susu na mutute ya kolanda ngai kokosala makambo yo bazali konini bazali ko comprendre te mais na zo zongisela bango kaka o créer ngai yango wana sikoyo nde oyo ya tongo oyo tango ma sœur maman Chantal azoloba na yoki bungongo lobi na ngai naloba na ye yo ozali vous êtes les germes de Dieu, vous portez les germes de Dieu. Na yebisa ye ndenge wana nde mungongo wana na yokaki donc wana oyebisa pas maman Chantal ke yo ozali vous portez les germes de Dieu. Maman Chantal ozoyoka. Ozali germe de Dieu. Ozali mutute ndenge na ebite mamungongo alimbisa ngai. Yo ozoloba na maman Chantal toza ko adresser pa ina ngai. Non, nazoloba na maman Chantal mungongo yebisinga na yebisa etango azaki koloba que yo ozali les germes de Dieu et ozali le Dieu le créateur. Ah, ok. Yo sala ka miracle te yo créa kande. Mais maman, le miracle parce que dans la parole où se trouve le miracle. Donc le miracle, amen, c'est le commandement de la parole. Donc amen, le papa. Vient de la parole. Amen, papa. Dans la création, au monde net Nzambe par exemple Sani Mokile, le premier jour a déclaré mais rien n'existait. Amen. A déclaré rien n'existait. A déclaré il y a ça pas Adam. Mais non, mais maintenant ça a opéré le miracle de la parole. Ce qu'on a dit chaque jour. Nzambe qui souffle, c'est qui fait le miracle de la parole. Donc, merci papa. Amen. Donc ça le accomplissement de la parole et l'exécution de la parole de Dieu. Donc, merci papa. Oui, liboso liloba et lobaka. À l'obina et viendra l'exécution. Exécution est comme ça matériel. Donc la parole a une procédure naie. Dès on a auto pesa bino mikolo za sus mutuya bozala na makas pona ba fona bino. Dans la parole la vie est là.
Dans la parole, la vie est là. Donc, ce qu'on a un problème, il faut que na salamaki na parole na Nzambe. Tu m'as créé par la parole, parce que la parole a fait toutes choses. Et dans la parole, la vie est là. Et toi, tu es à moi parce que je refais ta parole. Parce que la parole a créé l'homme, que l'homme soit existant. Et dans l'homme, la vie doit être là. Parce que l'homme a été créé par la parole. Donc, et pas ignorer sur le fait, il y a parole, les alliés. La vie est là. Et la lumière. Donc, nous reflétons l'image de Dieu. C'est pour ça qu'on comprend. Nous sommes de Dieu aussi. Nous reflétons l'image de Dieu. Yangona Jésus-Christ ayaki pona Alex bisobo moto. Parce que le Seigneur m'a dit, j'ai créé l'homme au niveau plus haut. Alors, j'ai créé l'homme par la transaction du sable. Et nous, par la transaction du sable veut dire que l'homme a été déjà à l'image de Dieu. L'homme existait. Et maintenant, l'homme doit maintenant vivre sur la terre. Comment il doit vivre sur la terre? Est-ce qu'esprit, oh, Nzamba Sali, et qu'il y a vivre, il faut qu'il y ait une transaction. Donc, il y a une transaction, c'est quoi? Les sables, ma bélé. Donc, Mouta Komi Moutou, pour ma bélé. Mais l'homme existait déjà. L'homme, c'était déjà esprit. Comment? Vous avez ça. Imagine Nzambe. Il y a trois catégories. Vous détrônez l'image de l'Éternel. La catégorie numéro 2, na 3. Donc, au lingo, ça nous sommes comme na côté à Satan. Ça, c'est la catégorie 2. Et catégorie 3, aux hommes noirs. Donc, tu n'es plus. Donc, tu n'es plus. Tu n'existes. Donc, et tu as les cas, quand on a eu Kende, Bakatin, c'était Kaouke et Keye. Donc, la parole, la parole a fait toutes choses. Si toi, tu n'étais pas, rien n'existait. La parole peut vous arrêter. Si toi, tu n'étais pas, il n'y a pas de parole. Sans lui, ni n'a été fait. Sans lui, ni n'a été fait. Amen. Sans lui, ni n'a été fait. Yango la Bible. Alléluia. Sans lui, La vérité. Ça, c'est la Bible. Ça, c'est la Bible. Ça, c'est la Bible. Sans lui, ni n'a été fait. Ce que vous avez quitté, l'obésité, la tobazité, ou qui les a été. Babundi saganga awana ba démon. Dieu me dit, ba démon, baso bundi c'est l'esprit créateur pour ba ebiote. Oyebi, grâce au Nzamba pesi na Congo na biso, oya zanyango Nzambe na ikaka. Je vous dis la vérité, rien que la vérité. C'est une grâce exceptionnelle. C'est une grâce. La même chose que la Eline Zezate. Donc, Kimbango est venu, même chose. Azongi, Eline est venu porter le paix de la victoire. Comment? Donc, maman, c'est Yosa témoin mounene na lilobo ya Nzambe. Lobo solo na mwana na yo princesse Amina. Ozongi na ita osolo na mulai. Donc, lobela ke makambo bele, oyo pa yokaki, ozomona. Donc, ni les prophètes chez lui, ça, on connaît ça bien. Et ça, proverbe, mais ce que moi je demande, que nous ayons le silence. Ce que les Camerounais ont côté yote, fandana kimia, senganzambe na yo, méditer parce que je connais sa colère, na yebi ndenga zali. Na uto pesa bino exemple. Nangina kene na exemple mususupe. Nangina kene na exemple mususupe. Na yebi papa na ndenga. Azape papa na bino, azanzambe na bino. Il est votre Dieu, il est votre daddy. Ndenge sacré pesa biso bonne nouvelle. Sacré azana montre na loboko na ye, azana elinzeza. Elinzeza fanda na loboko ya sacré. Amen. Kembona elinzeza, c'est la vérité. Tamba azo mema Emmanuel. Emmanuel azo varié. Elongia Kimbangu. Elongia. Et puis
beba ngope azana sagesse tonda ye azoloba lokola mokolo moko boye alingi mpe bamema ye te kaka foka ye moko atambola ayebise yo oyebi te ke yo omemaka ngai ayebise mpe atali mwana Alléluia. Kembona Elinzenza. donc nani susu aza na témoignage Papa. Maman Mati. Oui, maman. Tu peux parler. Maman Masika Virginie. Ah, maman Masika Ngoloba. Ok. Maman Papa. Masika. Allô, Loba na yo. Merci papa. Pesanga. Loba. Maman Mati sore ezalaki yo te na sala kere. Papa ngai pe na lakisaki. Donc nalobaka ata après ye. Ah, bolakisaki 2 fois. Ok. Oui, maman. Merci papa kopesanga liloba. Vous avez un problème à raison. Na cause en attendant alors. Raison na ye. Maman, si vous avez un problème, il y a raison. Hein? Alors? Mama Siga. Bon, maman Mathieu Luganano. Merci, papa, mon roi, mon Seigneur, Majesté, Père, na pamboli ope na pamboli libota royaume royal. Naza na mwa ba témoignage eza mwa mingi tellement toloba moyen ko ya kolobango la nyonso to ezalaka te yango nalingaki naloba lelo mpona kokumisa yo papa na ngai na bandeli nasi natiaka yango na audio me namoni neti oyokaki yango te nayebi te mokolo ya liboso tosololaka lisusu dernièrement awa na mois de juin papa na début de juin juste après avoir kosolola na yo ezalaki kaka makambo na biso ya nga na yo na ndako awa naye kozwa na butu namoni donc ndenge obimelaki nga na ndenge ya mbula oyo ya makasi oyo mikolo oyo eza komenase na Europe parce que ntango nga nazwi yo na forme wana nayebaki nanu teke na Europe makambo yango ezosalama ndenge wana naye kozwa donc na butu nango kaka nazolota papa donc mpula moko makasi penza do santi penza ya kanda ntango yango eza kobeta nga sikoyo nazalaki libanda ya ndako na libanda liboso ka ya aveni na nga nazalaki na mwana nga ya mobali oyo ya moke bon aza na ba 18 ans sikoyo place akokimela eza te mbala moko donc mpula wana tema eza kobeta tema donc ozoba okota na ndako ntina kokota na ndako eza te esprit na yo ezoloba na nga ezoloba donc mbula wana ntango ndenge ezokokweya ezokokita wana eza kopikola na bandako baimmeuble eza kokweya yango sikoyo ntina kokota na ndako ezalaki te mbala moko nalalaki na mabele neti nde basalaka ola main me na position ya boye olali boye libumu na se mpona kokimela mbula lokola yo moko kaka oza mabele donc tobatamaki sikoyo na yo mabele na ngai na mwana ye mpe alali wana nga mpe nalali wana oza kobeta makasi me biso topoli donc topolaki mpe ya mbula mbala moko immeuble oyo ezalaki pembeni na nga yango mpe ezolakisa vraiment ke esi esincline elingi ekweya mbala moko na bandi koloba immeuble oyo soki ekweyi kaka awa na kokufa tokokufa na mwana soki kaka ekweyi awa tokokufa na mwana mbala moko ntango naokanisa bongo mbala moko obimisi biso
na pongi wana obimisi biso na pongi immeuble mikwelaki te likolo na biso po tokoka kokufa. Alors tant na lamuki en tout cas na komisaki nzambe parce que ezaki o sentir yango ezovivre yango mpenza on dit réalité vraiment vérité vraiment. Alors na komisaki nzambe na bi amen vraiment papa na pambolaki. À part wana obimela kanga lisusu na obimela kinga na forme ya la vie et puis la lumière encore. La vie na ndenge nini wana eza depuis 2019 mais na loba yango pete nalali ezalika mwa vision moko ya moke namoni neti tableau liboso nanga tableau moko eza pembe bakomi Eli oute koloba ngo mikolo oyo tango elobaki Eli yo répondre la vie nga nazwaka yango tableau moko ebimeli nga liboso nanga bakomi Eli égale la vie. Depuis nazwa yango bongo dans temps na bimaki na vision wana et puis na lamuki nanga na bi na pamboli nzambe siko depuis lo tant na sala méditation na bi yango wana nzambe tango aza kati na biso Jésus tango alobiki oza la vie l'esprit de vie en nous yango wana nde elakisi nga ke Eli égale la vie. Tu es la vie en nous. Siko na ba prière nanga nyonso en tout cas nakoma ko combiner ngo na sala ka ndenge wana ke donc na tie Jean 113 ozoloba siko la parole qui est la vie parce que tant na sala ka ba prière nanga au moins nazo confesser ngo ndenge wana ke ozali loba nazali loba yonde liloba kati nanga oyo ozala vie kati nanga osalinga santé nanga mikolo eute koleka ezalaki vraiment mobulu makasi o sentir na physique bo mona ngane naza bien mais na kati en tout cas ezalaki ko simba malamu te tout le temps naza na hôpital tout le temps ba contrôle ba prise de sang mais depuis na ko remarquer que puis chaque temps na lamuka mona na ko simba mai ndengo loba nanga na melaka mai sto na lobi to oloba na biso yo surtout na royaume to lobaka c'est toi et ton nom vivant. Depuis lors, c'est toi et ton nom vivant. Alina tangi Eli Elinzeza la vie. C'est toi et ton nom vivant. Eli Elinzeza la vie. Nameli. Depuis lors, en tout cas, papa, santé nanga donc nazana esengo parce que na koma komona je sens vraiment donc nzoto nanga ezo vivre ko ba pema ezalaki nanga pamba ezate tension ezate kisi na bwaka kuna nazomela yango te donc vraiment je sens la vie tu vis vraiment dans moi en tout cas on a ngana pambola yo lisusu na kumisio parce que vraiment tu es la vérité mususu ndenka totalaka ba vidéo peut-être tosalaka ba méditation à parole ya ba émission o ya biso ya royaume nga na tiaka ngo na télévision monene soki nazotala ngo na télévision monene awa YouTube wana sikoyo nazomona yo ozoparaître ndenge ozoparaître wana tantôt obimi elongi jeune mwana muke donc elongi ezoko varier tantôt bébé wana zebisa bana soto venez voir aujourd'hui papa il parle vraiment et comme toza mwana moko azakanete elongi na yo penza papa tobi il apparaît elongi ya papa abimi vraiment jeune lokola accompli parce que l'enfant là il est né avec difficulté ba pesa ye kombo accompli tout s'est accompli lelo papa abimi jeune penza na âge ya ba 5 ans mukolo mususu ba 16 wana lo ba 16 17 mukolo mususu donc papa alors tant que na yokaka nini nazoka ba enseignement libosa télévision mukolo wana namonaka mbala moko papa lumière eutaka na elongi na yo tant na vandi na ba lumière ebimi na télévision eye penza po na banda oni na lingana nimba mwa muke lena na nimba mwa muke wana mwa pongi muke nga yezwanga na santa lumière wana eutaki na télévision na elongi na yo eye ko betanga na elongi tango ebeti nga yango nde mutela musaki nga
et pour na lamu ki boye na bi lumière et beti ngai na mona pe direction ya te po télévision na ngai sa direction boye mais mwinda o ezo éclairer ndako na ngai eza côté mususu awa na katikati kuna et puis ezaki la journée donc mwinda ezaki ya kopela te ngabi na moni eza na moni donc na bengi bana boya en tout cas na donc toujours na benga bana bazaba témoin na ngai liboso buna tato la bango na tato la ka so na moni likambo. Alors ngana opesa pe bandeko ebele conseil vraiment pona neto to tangaka parole enseignement o tozozwa awa tango totangaka yango totalaka yango na donc tango tozotala yango puisque ça ba vidéo en tout cas toza na kondima que tango tozotala ba vidéo oyo cette parole qui est papa il est vraiment la vie et il est vraiment la lumière parce que nga na vivre yango na vivre lumière wana na vivre la vie comme ça. Est-ce que le problème, il y a raison dans le monde, on ne faisait pas une angawa. Alors, Allô, papa, Amen, papa. Allô. Il y a raison, c'est pas une angawa. C'est pas une abino. Non, papa, et pas une et papa, maman Mati. Vous pouvez faire une seconde, na répondre dans votre téléphone, une seconde. Une seconde. Ce que maman Mati a bandit, on stoppe mon cœur. Bon, prophète Jérémie, tu peux s'il ne veut pas, Merci, papa, le Père d'éternité, que vous enseignez Loba. Bandeko, to méditer na onyo qui y a un témoignage au royaume de l'Ipopesaviso, c'est très très important. To méditer na 3 catégories, ya bato papa Christian Azwaki message, to y ba place ni to zali, ezali vraiment important pour na biso na kati ya royaume. Dans la parole, il y a la vie qui est la lumière du monde. Ce qui n'est pas, il y a le don de Dieu, oh ezali papa na biso et l'inzenza Dieu te ozala sauvé. Liloba na likolo, mutu na se ya liloba. Jean 1, 1 à 3, au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Toutes choses ont été faites par elle, et rien n'a été fait sans elle. Mais lelo liloba est commis na se ya ba mesa ya batu. Liloba est commis na se ya ba prestige. Liloba est commis na makolo ya batu. Batu mingi ba yebi liloba te ba bosani. Liloba est commis na se ya mbongo. Bandeko to méditer na o nyonso papa zali kopesa biso. Liloba ezali nyonso na nyonso yali ye moko nzambe. Nango to méditer nango liloba yali kopesa bomoi, liloba yali ko sauver biso. Nango pona ko gagner temps toko pesa mama na biso ntunda pona ko pesa biso ba annonce ko yeba ndenge nini papa eli alali ko frapper mokili na ye. O nyonso yali ko leka na monde entier. Tokozonga pa mama na biso ntunda ndi ya ko pesa biso ba information ya mokili. Mama ntunda na pesi yo maloba na komona Yesu Masia. Amen. Amen, merci. J'ai béni le Dieu d'amour, le Dieu parfait, le Dieu subsistant, Papa Nabiso, Oya Tondi Bolingo, na mawa. Papa Nabiso, Oya Zali l'agneau de Dieu qui ôte les péchés du monde. Papa Nabiso ya Bolingo, Elinzenze, notre Père, na commission Papa na Sanjolio, azongiseli yo kembo pe masanjoli parce que yo ozali vi na biso, ozali couronne na biso, ozali bolingo na biso, ozali nyonso. Zwa lokumu kembo pe masanjoli papa. Napesi bandeko na ngai, napesi papa na biso Jérémie, merci mingi lokolo pesi ngali loba.
pe na pamboli ba representant nyonso pana ya papa nanga na pamboli bino na kombo na Yesu. Bandeko ezalinga mama Ntunda nazwaki ba problème na zoom nanga yango ana bozomona ke kombo échanger mena kubongisango bolimbisanga ezanga mama Ntunda Muya Elinzeza. Bandeko na décembre 2020 na nzembo ya Ozana oyo papa yembaki alobaki boye moto ya Nzambe ekomi na mabele, promese ekokisami, mabele etondi na mai ebale. Lokola papa azali liloba nyonso ezalaki kobima na monoko na ye, lelo tozo vivre yango ekokisami. Na Californie kobanda incendie ebandie eza somo, ba village ezozika, ba mituka ezozika, moye eza te, donc moto wana eza affreux. Na ba satellite baza kozwa ba photo ba film ya moto wana bazotimba na mabele, moye eza te. Kobande bandaki na yebite soki esi kobisi 1 mois. Moto wana eza matata balobi nde ya plus de 5000 pompiers o bazobunda na moto wana parce que soki mopepe beti moye eza te. Eza somo. Donc papa ndenga alobaki ke makambo ezomata ndenga uti koloba wana ki force de frappe ezomata, mais c'est terrible. Alobaki yango maintenant tokomi ko vivre ba inondation eza côté, mais siko nde moto ekomi nde ezali sikoyo na ba ezosala mikolo yo kwa. Na Turquie mama nanga moye eza te. Moto etumbi soki village mobimba ya bato ya vacances, bato bakufi, banyama baziki, mais moto yango esili nanu te. Ezali den moto yango ezosala fournaise, penza fournaise, moye eza te. Et puis tokei pe na Grèce mama moye eza te. Na Grèce c'est encore terrible. Ba ville na bango mususu, ba ville historique wana eziki, ba village mibimbe eziki, moto ezo continue ka soko zo mona ba intensité ya moto ezo salema, moye eza te. C'est du jamais vu. Ozo mona penza ke oyo ezali papa nde moto azo sala makambo po moye eza te na Grèce. Et puis volcan ya Islande ko bandaki na Mars. Ezaka soki ekiti eyekomata, soki ekiti eyekomata. Na ya Italie ndenge moko ezomata ezokita kaka ndengwana. Siko tokei na inondation na Italie, inondation moko esalamaki mbula ya mabanga lokola ba balle de tennis. Ezobeta ba voiture, ezoboma ba pare-brise na bango balakisi ba voiture ba mituka etie mulongo na ba voiture na ba camion po moye batambusa eza te bayebi komona liboso te parce que mabange beti na ba vitre bakomona ndeni batelemi na ba telefone bazoluka ba secours batelemi wana. Na Chine typhon ifa ebetaki ezalaki somo, bato bazotambola na nzela bokomona kaka mopepe bendi moto ebwaki na se. Mutu mususu na moto azoleka mopepe bendi ebwaki ye kuna moto ekweye pa boye moye eza te. Banda ko bato ezokende moye te, donc mopepe moko terrible moye te, accompagné na ba inondation. Conteneur moko ezalaki wana bato ya mineno yebe baka ba conteneur boyebi ke ba conteneur ezalaka kilo, mais mopepe ebwaki nyonso, ebwaki ba conteneur de gauche à droite a éparpillé yango. Sikoyo wana sikoyo tango mopepe côté wana esili, alors sikoyo ba inondation wana du fait que eza répété na Chine, ba inondation eza répété na Chine. Siko balobi na ba village moko moye eza te, bangulu batikali na mai pendant 3 jours.
bangulu ebele bazokoka te après 3 jours bangulu bakufi ebele ferme moko ya bato mine eza na bangulu au nombre de plus de 6000 ngulu. Donc vous vous rendez compte vous-même que 6000 ngulu ekufi ezali likolo ya mai ezokende ekomi kovimba moye te. Donc na village solo ekomi kobima bato babengi gouvernement po apesa bango ba désinfectant mpona koevite maladie tout ça. Gouvernement ezotraîner donc moyen eza te bazokende po bakata soki badigue na bango mosusu mpona mai ebima kaka comme ça mpona koevite bainondation répété. Bavillageois mpe batelemi bazosurveille bango tolingi babuka banini te. Donc kuna eza benda bika moyen te bachouan mosusu bamoni ke moyen eza te baintempérie epai na bango ekomi mobulu bakomi kobima machine bazokende kosenga baasile na bamboka mosusu. Kuna na Chine eza terrible moyen eza te. Alors sikoyo soke na Inde esalamaki na ngomba moko mabanga ezose détaché ezokweya. Donc libanga moko ekeye beti kaka na po kanisa kaka mutu azobwaka mabanga libanga moko ekeye beti na po ekati pont ekweyi moyen te. Siko na Brésil alors là na Brésil toza na été bango baza na neige ebele baneige tondi kaka ndenge tozalaka na hiver wana na bamituka na banzela baneige tondi nayebi ndenge nini bakosuka te eske bazwa parce que balobi nde ça fait 6 et 30 ans nani bamo bavivre situation wana te. Alors toyebi te soki bakosuka ndenge nini na Danemark la même chose. Na Amérique pe ya de certaines villes où baza na ba inondation. Na Londres la même chose. Na Japon de papa si alobaki yango mupepe moko ya makasi. Donc voiture etelemi na stationnement mupepe ye memi voiture ezobalula voiture eko bwaka kuna. Camion moko etelemi a oboye mupepe ye kamati camion ale baluli kuna ebwaki kuna. Donc c'était terrible. Batu bazo gang ozomona non wana eza biloko ako vivre te penza eza pasi yango wana vraiment ndenge papa alobi tokosunga bango na mabondeli me lokola papa alobi eza bitumba ya papa moye eza te ata soki tobondeli je crois que nayebi te wana eza kaka na décision na ye moko. On ne sait pas quoi faire. Il faut que bondela pona bango, il faut que ça l'endeni mais Emmanuel ye moko akokamba biso qu'est-ce qu'il faut faire dans ce cas-là parce que on ne sait pas quoi faire. Donc na mokili moye ezate awa biso na Belgique bato bazwaki ba inondation nani babimi na makambo wana te. Ba mususu bakomi kozwa ba champignon à cause de l'humidité. Ba mususu baza libanda moye bazonga na banda ko ezate bakomi koluka ba conteneur basala ta ba chambre ya dar pona kotia bato. Donc situation za mobulu moye ezalite mokili eningani. Donc makambo papa zoloba toka matango à la légère. C'est ce qu'il dit, c'est ce qui s'accomplit parce que ya zali loba yango wana bande konanga ona lingaki na partager na bino mkolo alelo yango wana eza ebele moye ezate mokili eningani penza. C'est terrible. Alors prophète Jérémie nazongiseli yo liloba na kombo ya Elinzeza. C'est ce que j'avais à partager. Merci. Merci maman Ntunda Nzambe azalokumu Nzambe apambola yo na ba information o pesibiso na mukolo ya lelo yo andeko topana te nyonso puissance ya divinité de alpha oyo yali ko manifester alpha omega. Papa na biso azali message dans ce monde, azali la bouche de Dieu. Yango na kopesa maloba pa mama na biso Magdala wana kopesa biso ba annonce pona mukolo ya lelo.
Mama Magdala na pesi yo maloba na kombo na Yesu Masiya. Amen. Merci beaucoup, Papa Prophète Jérémie. Nalilobo pesingai nzamba pambola yo apambola libota mobimba. Shalom, notre Père Majesté, notre roi, notre Père Berger, na spéci shalom na bana nyonso ya nzambe, bana royaume nzamba pambola biso nyonso. Ona topesa nanu ba annonce tokotuna nanu soki bandeko na biso bayembala liboso kosangana biso dimanche ya lelo. Soki bazali bakoko fungola ba micro na bango bapesi kombo mboka esika bazali pe bapesi ndenge nini bayebaki royaume. Topesi liloba na bandeko na biso soki bozali bofungoli micro opesi kombo na yo opesi mboka ozali pe opesi ndenge nini oyambaki royaume. Après tokangi micro nzamba pambola biso. Kimbo na Nzambe, Kimbo na Emmanuel, Eliseza. Bandeko na ngai, lelo vraiment nalingaki na pesa annonce te, mais tango papa azoloba po na papa Mardoché, na kati na nga molimo sainte ezoloba na ngai ke annonce oza nango déjà oyo ozwi vision ya bébé Emmanuel. Alors, il faut tozwa soin ya bébé Emmanuel. Wana nde message nazwi nazopesa na biso nyonso bandeko na nga na esengo mingi. Ezosala nga kutu ba chair de poule toza na grâce biso toza na royaume vraiment tokipe Emmanuel malamu nzambe na biso alingi biso mingi yango nde message nde nalingi kaka na pesa ya mokuse wana tellement nazali na annonce ya pesa te mais wana nde na eye kaka mbala moko nakoki kokanga yango te vraiment soko oyebi koki par Emmanuel te tango yango oyo puisque nzambe ndenge alakisi nga bébé wana vraiment il est vraiment beau. Ce qui est allié au Rosala, vraiment, na posa, o lesaye, o melisaye, o memaye partout et si kozo kende. Vraiment, ya papa Elinzeza. Yango wana vraiment bande konangai ko kanga motema te, bébé ko kanga motema te. Vraiment, eza sengo mingi, ndenge tozo vivre vraiment Jésus na biso en life. To lukaye vraiment na modèle nyonso pe ayebi ngai. Vraiment za komi monisa to kanga mitema te to za vraiment na kati obéissance na bolingo wana vraiment royaume eza ya biso makambo na biso yango ndelo ko na ngana loba nzamba pambola biso vraiment kimia na esengo na biso esengo na vraiment elata biso place nyonso tozali papa prophète Jérémie na zone selio liloba na kombo ya Yesu Masiya. Merci papa. Merci Mama Magdala na kozong selanga liloba. Nzambe azalo kumu, nzambe a pambola yo mama. Bandeko. Amen. Papa na biso nzambe ayabaki kotalisa ye pe kolobela ye ke alobi nzambe abi azwi lino na ye moko ya Yesu alobi na papa na biso Eli nasali yo lokola lino na ngai nakitisi yo na mabele oyo. Papa na biso esolo azali nzambe ali nzambe azwi lino na ye apesi papa na biso akitisi ye na mabele po aya kosove biso po aya kobikisa biso nango papa yo nde le créateur la bouche de Dieu na apesi zonse lio maloba mpona bana na yo baya posa prière ya protection et tout au long ya semaine mobimba maloba na zonse le papa na kombo na Yesu Masiya. Amen.